Mutuka bino kaka, mutuka moko kaka mbanga danger. Sikoyo, en fait, il faut te préciser, bato, mutuka wana, Ferre te moto asombi yango, eza fanatique lokola nga na yo. Fan a préféré kopesa De Gaulle, ocomprendre? Eza Ferre te, mais Ferre lokola eza orchestre na ye, eza jugé bon a respecter fan wana, présence na ye ezala. Ndomoni le Padre azalaki même na video, alobi te ngai te, soki bokangi nga monoko te, na koloba vérité, nafingaka te, pembe kaka. Bientôt la dynastie eza koya, bato baprépare. Eza vraiment mabe, dynastie eza vraiment mabe. Eza album du siècle. Ezalaka na deux album oyo ezelama na Congo, Kibusa Pipa na TH. Mais sikoyo lelo bato baozela dynastie, ezozelama na niveau kosakana te. Eumeli mpe makasi. Ate eumeli, fe asalaka 4 po abimisi. Eumeli, omonaka boye 10 ans. Eza problème te. Michael Jackson obimisa album après combien d'années? Ferre akei koreprésente bacongolais na festival Monaco Film Streaming na Monaco, eza événement te. Yebisanga, Ferre abeta na Nigeria, eloko te bakosala. Ferre eza sala, Ferre ake trois fois Guinée, Ferre abeta na Omemaka nyonso oloba yo moko mpena nde tovandi na mpe boye gouve, ça tombe bien, yo tangelanga deux musiciens na mboka na biso oyo bakozalaki comme bakoki kobeta kane. Na champ. Bameilleur. Na champ, deux musiciens na champ oyo bakobeta kane na champ. Oh, Ferre na Innoss'B bakobeta. Baignore bino. Te, aignore badanser. Baignoraki Ferre. Badanser te, atange mpe komba Ferre te, abika kotanga komba Ferre te, moko ntombolo mwana mai wakaninda mondibo animateur. Sikoyo ye na Gaze badanser, so oyebisanga aponi bacollègue na ye. Yango akasiela yango. Là, c'est mystique, hein, ebimaka te. Ebimaka mpenza te. Aka te emela motu so moni eloko wana ebimi seka makambo abi eza na kati na yo. Oyebisangaki apona badanser, c'est tout à fait normal. Ntango abai baponi ye moko, tabiki nango mpona bachanteur te. Po avant napona bachanteur, fona longola na homme akusuki Ferre abeta mpona yembango na autotune. Deuxième eloko, Ferre azosala live streaming, nakoka koyemba bongo te na bana yina. Koffi Olomide, l'homme de 37 ans de succès, le Dobolo King, encore et toujours. Chers abonnés de cleboa.com, bonjour et bienvenue. Ça dépend de l'heure à laquelle vous nous recevez chez vous. Merci de vous abonner massivement, de commenter et surtout de ne jamais oublier de liker toutes nos vidéos. Et nous, en retour, on sera là pour vous informer, vous divertir. Merci à toutes ces personnes qui se donnent le plaisir de aimer, commenter nos émissions. Vos commentaires, vos suggestions nous aident à nous perfectionner. Merci à toutes ces personnes qui me soutiennent. Merci à Maïli Dibos, Pichou Mongaya de la Nation, Tonton Banda. Merci à celui qui est derrière la caméra. Merci à Deli Bosang et Souhaite Papa na Winner. Et sans oublier Marcus Kidiani, Star 7. Hein. Merci à toi. Et merci également à la crème de crème, Madame du cœur, Annie Moussouloukou. Je te fais de gros bisous. Voilà. Mesdames et messieurs, je ne serai pas seule aujourd'hui. Je reçois pour vous, bien qu'à Kimanga, hein, nayebi te so towela nini. Mais enfin, aujourd'hui, Anzimi au moins Yambae, Gouv le Gaulois, c'est avec lui que nous allons dérouler cette émission. Et je veux de sais pas lui dire bonjour, Gouv le Gaulois. Bonjour, Annette Tukawani. Bonne santé. Santé kitoko, maman. En tout cas, meilleurs vœux. Hein. Merci pareillement. Ba bonne année, banda bonne année. Ebandaki te, ezokenda kosi avant ebanda nani esili na ndenge tokoti baane ya sika. Donc te, eza kaka tante yo kote oza mpe mingi, yo obimaka une fois pas so obimi kilumbukila. Napesi mbote na mauvais bon chanteur depuis Allemagne, naotalanga Monzidi, napesi yo mbote oyo otalanga bientôt là. Bakozwa eloko na bango kimaki nkaka. Napesi yo mbote yaya kati. Nakoki kobosana nga te ya Willy Mone, napesi yo mbote okotala nga prophète Etienne Samuel, prophète Etienne Samuel depuis Tchango, napesi yo mbote okotala Gouve les Gaulois. Namoni mon vieux Blanchard et tous l'Américain le plus propre. Napesi yo mbote okotala Gouve les Gaulois. Dadi Yakuza grande puissance. Napesi yo mbote mère Safi Manzenza la mignonne depuis Londres. Napesi yo mbote Joël, napesi maman mbote mère Safi Manzenza la mignonne, napesi bino mbote bokotala Gouve les Gaulois. Nakoki kobosanaka te mon vieux Yannick Kaingala monnaie invisible. Voilà. Kati Yannick Kaingala monnaie invisible. Nakoki kobosanaka te boza ebele durant émission tokobeta équipe présidentielle mama Fanta Fofana, mama Madi Wembo, mama Eliki Tenge. Nakoki kobosanaka te mama Fanta Fofana, mon vieux Toussaint Bomba Lisoy motema la Genève na Lille, Kalonji les sages. Nakoki kobosanaka te bato tout boza wana, nakoki kobosanaka te Alain Mwanda l'homme barbe blanche, agence Bwana Mushinda. Viens nga ya siri napesi yo mbote, nakoki kobosanaka te bato tout bakotala Gouve les Gaulois. Bokotisela nga ba Gaulois bakota. Ah, tokosolaka ya pembe. Voilà, merci beaucoup Gouve le Gaulois, sans plus tarder. Tokotala masolo na biso mingi vraiment ya kosolola ezali Gouve le Gaulois. Ozalaki à la demande, hein? Bato ebele bandoisanga mais zongela Gouve, zongela Gouve, zongela Gouve. Enfin, tozwi Gouve, tokomeka mwa kosolola sur différents sujets d'actualité musicale oyo ezotourne au sein ya Jet Set na Ferre Gola. Raison pour laquelle nayambeli bino Gouve le Gaulois. Mais avant tout, je fais un clin d'œil à Guy Menga, le baron. Salutations à toi. Gouve le Gaulois. Guy Menga, on est à Londres. Na rappelle nga mo bwaka comme Guy Menga na Londres. So yena pesa mbote. Te, Guy Menga le baron. Na pesa kana oya yona oya. Voilà, Guy Menga le baron. Na pesa mon vieux Gabin Tokodi, na pesa mbote depuis Bundes. Voilà. Merci beaucoup Gouve le Gaulois. Sans plus tarder, donc on a déjà masolo na biso. Depuis la perte au monde musical ezwaki, ba perdaki un grand artiste musicien oyo abandaki kosala pe fierté ya mboka na biso plus pe libanda, Général Def Defao. Pendant tout ce temps-là, nazwaki temps vraiment ya koyamba Gouve te, mais ça tombe bien nde nayambi ye Gouve le Gaulois. Meka mwa kosala mokie analyse sur déroulement nyonso ya bobsèque ya Général Def Defao. Ouais, matanga, que son âme repose en paix. Na déroulement matanga, nga atali na TV, namoni ba musiciens tout baye kolela vie po azalaki na problème ya moto te. Et s'est déroulé nango na calme, eleki, mais après yango tomoni kaka ba miyibi ya mbongo babimi, oyo balie mbongo, oh bato ya organisation avant bayemba nzembo il fallait bapesa bango bambongo ba transport. Ah, mokili oyo bato baya mitema mabe, hein. Komona motema malamu Général Defao azalaki nango, abenga ba musiciens ebele bakenda même Kenya koyemba oyo atya bango mpo bazonga mpe na mwa eloko. Toyebi yango mpe nazo Gilles Nsana abenga bango, mais ya komona mpona koyemba nzembo ya hommage ya Levé Def ekomaki fallait bapesa bango bambongo mpona baya matanga babeta équipe, ekomaki fallait bapesa bango mbongo ya transport soit disant soki nini, mais il fallait bapesa ba musiciens nyonso. Mais comment baponi kaka certaines musiciens mpe ebele ya majorité bazala bato ya pasi, ba musiciens moko boye, donc bakoma kolukaka mbongo na mitu ya bato bakufaka. C'est déplorable komona mambo eleki na bakombo mosusu na kimia ya ba musiciens mosusu ondima te bakosala makambo eti oleka na wana. Esali vraiment pasi komona mambo elekani. Bon, nga mpo na ngai, que son âme repose en paix, oyo eleki eseleki, mais epesi kaka ba musiciens mayele. Yango omoni ba musiciens mosusu ezalaka mpo baa bato bakokufa. Alors tika vraiment donc testament nga na matanga na nga, pas de cotisation, pas de bato boye baya na bato boye baya, po bango bazolobaka ba artiste baza danger, mais nzoka bango nde baza ba très danger, baza ba dangereux ya kosakana te. Yango omoni na makambo oyo eteyika ba musicien ya omonaka comment omona ba musicien ebele baza mitema mabe. Imaginez vous faites des fois aswanaki na moto te, mais talaka après matanga nayaki motema mabe nde ebimi bongo. Sikoyo bato lokola bafere bazwa, mais bayokela bango kaka jalousie. Omona moto moko azwa ata atekaka ne bambwa, akoyokela fere jalousie po akoma na ye koteka bakaniche na bashio. Donc c'est tout à fait normal, baza ebele bato batekaka bambwa na musique, baza tala ebele. Omona yango azolobaka azochrétien bave Wazekwa. Wazekwa, il fait partie na histoire ya musique ya Congo, abeta fimbo ebinamaka na libanda to mpe na kati. So bamusicien congolais batie babi ya baekipe ya libanda to mpe ya kati, même na équipe nationale. Wazekwa ana livre le petit bonbon de la sagesse, yo avoya otinda ninga ni texto te nzembo Wazekwa ba Claude Mutoba, mais motu mosusu mayema nzembo moko oseli na baza kala bakunda bango na cimetière ya Mbeteke, basila bazalaka lisu te, mais koboyaka bato lokola ba Wazekwa. Wazekwa, il a dénoncé attitude na manière na lolenge bamemeli makambo ya matanga ya vie. Defao aza na raison, aza na tort, mais le problème ezaki adénonce comportement ya mabe wana. Esui bato mpo na nini? Soki esui yo, soki oyebi kozalaki na yo, ozwaki na yo mbongo te, ozwaki na ndenge mabe te, ezoswa bato pourquoi? Ezoswaka bato vraiment baza concerne, bayebi ke bazwaki mbongo wana na ndenge ya mabe, bazwaki mbongo wana comme lokwa neti bakoki ebeta baconcert normal, nzoka ezalaki matanga ya BDF. Esali mpasi, me nga mpo na nga, que son âme repose en paix. Esi bakundi, mambo eleki, bon, la vie continue. Bien que nsima nango ezobota baconflit après. Ebota baconflit te, ve des fois badénonce kaka. Na Félix Wazekwa, tomoni mpe dimanche passé Maman Bilabel mpe alekaki na émission entre ye mpe na Maman Tshala Mwana. Ngeloko esalenga mpasi ntango basite, ntango oui, mbongo mowei so boliango na ndenge mabe, ekangama mino na mongongo si bazobundana, bakangami bango te. Nde eloko esalinga mpasi, bakombo ebele batangaki, bato bazwaki mbongo. Oyebi ke bato niveau bapiaka bango respect na mamili ya miziki, okoimagine te. Bamama Mbilabela aza légende ya kosakana te, aza une icône ya kosakana te ya musique congolaise. Nga na koboya mama Mbila, nga na koboya bamama Tiala Mwana, yebisanga bafie ebele bazala na koboya bango, bamarka histoire ya musique ya Congo. Mais komona kaka nde tomonaki voice ebimaki ya vie na biso Adrisha, tomonaki mpe vie na biso nani, Félix Wazeko arépliqué na voice après kosala baémission. Esali mpasi, bapersonnalité wana oyo bato barespectaka, me batali ke matanga VDF, des fois ozalaki na problème na bato te, mais mpo babeta to mpo bayemba nzembo to mpo baya, efai bapia bango mbongo ya transport. C'est déplorable, ezali kaka mpasi. Totalaka un novelas, un novelas, totala kaka ndenge continue. So mpe bakonyata bango na IGF, toyebi te, mais bamusicien so deya bazwi mbongo, bazongisaka te. Musicien est ce ebele baza wana batali kemba. IGF yo olandaka bamusicien. Eza mbongo ya leta, eza mbongo ya leta ebimaki mpo esala mosala. IGF ekangaka mpe bato ya leta lokola mpe bamusicien babimisaki mbongo wana mpo bakunda matanga, bapesa mpe famille ya BDF, soit bapesa bamusicien nyonso bango baponi certains musicien balia mbongo. Esa mosala leta congolais, esa mosala. Voilà, merci Gouve le Gaulois. Est ce que bozozwa mpe temps ya kolanda bamakambo ezolekana na baréseaux sociaux, bamakambo bazoloba sur bino, sur Ferregola, sur Bagaulois? Est ce que bozozwa temps? Mais Ferregola déjà kokɔta nde na Wenge Musica 4x4, esi balobele na batv. Tout jeune, mwana mokie auti na Rumba de jeune, ayeboya akoti na Wenge Musica 4x4. Oyo mpo kota na carré wana ezalaki mpasi, oyo ezalaki déjà carré, déjà bien structuré. Mais Ferregola ya persa bango, afanda, akenda mpe voyage na Abidjan, na Sofitel Hotel, abeta, bato tu bamona yango, balobela Ferregola ntango abimisaka Vita Imana. Le tout jeune na Wenge Musica Maison Mère, asala rumba du début ntina suka. À l'époque ezalaki kaka barumba mwa sebeni koti. Ferre tant que jeune ayima na franc congolais, atikela mpe moso, atika vie na biso Madilu weja uko bavi Madilu babundeli rumba oyo lelo rumba ekoti na patrimoine immatériel. Moto arepresentaki bango nyonso, Ferregola. Suka na événement, Ferregola, rumba ekomi na patrimoine immatériel. Vita Imana ekoti, beki ekoti, Pyromane ekoti, Regarde moi ekoti, Jugement ekoti, mais Tokos ekota te. Po bango balobi eza rumba te. O te, bango mutu nyonso oyo kaka alobaka kaka style na nga eya rumba te, yeba na patrimoine immatériel yo oza te. Po rumba oyo bareconnaître yango etant que patrimoine immatériel, eza barumba oyo bakale Jeff, barumba ya bapepe Kale, barumba ya baFeregola, barumba oyo ebersa toute une génération ya musique ya Congo. Nakolobaka bongo, mais oloba na nga, nazomona mambo eleka na réseau sociaux, tozomona biso mpe toza présent na réseau sociaux. Gouve Logola, avant naya na question na nga par rapport à makambo ozoloba, nazwi idée moko eyelinga lisusu, question moko eyelinga lisusu, pardon. Sous question. Sous question, voilà. Bien que Ferregola abetaka rumba et tout et tout et tout, Gouve Logola, nde nayambi yo boye, ezalaki na nabengango polémique, hein? Ebimaki le fait de voir le chef de l'État a couronné Maître Gims na Dadju lokola ba ambassadeur culturel na mboka na biso. Bien que bato mosusu bazaloba ya rumba, baambassadeur ya rumba, bien que bango babetaka rumba te, omoni te ke bango, bien que babetaka na bango rumba te, babetaka world music, babetaka tokos, mais bacouronne bango lokola bareprésentant culturel ya mboka na biso, mais batiki barumbiste nyonso wana. Eloko nini okoloba? Non, en fait Gims mérite, azo mérité na oyo tout asalaka libanda, surtout akendaka mingi, azalaka na drapeau Congo, ayembaka mpe ayoka Nzambe na nga, bango na nga, limbisa nga, lingala. Gims aza jeune oyo atomboli mpe moko ya nkita ya musique ya Congo partout dans le monde. Voilà. Même bana leki na ndeko na ye Dadju. Bien que bino boza trop local. Te musicien local na musique ya Congo azalaka soute. Même nani oyo bina finance musicien international. Po musique na ye traversa même Brazza na Bangola. So moni moto azosala débat kaka musicien local yebisa aza bouffon. Amayele etafanda fanda bande de l'école te. Musique locale ezalaka moto aza kaka koevre na kati ya mboka ndima te. Mais so deja musique na ye perce même Brazza, perce Angola. Yebisa eza ekomi deja musique internationale. Ferro abetaka na ba Brazza, abetaka na ba Angola, abetaka na ba Benin, abetaka na ba Nigeria, abetaka na Maroc, abetaka na Russie, abetaka na Guinée. Président Théodore Obiang Imana mwana babengisi à trois reprises dans 2021. Amiseni. Regarde mebeta awa. Pyromane tomemi yango na Utras. Bato tout bakuna na ba 1.5, ba 1 million, ba gims wana. Mais fait que 2 millions na 3 mois, mais bango ba 1 million ba une année 2 ans. Ya ko booster pe ezala. Te kuna na Pyromane o booster te kuna ezalaka logique. Yango bote na ba chaîne na bango ba booster. Tant bakei na Pyromane ekangi bango, obwakangami. Biso toboostaka te, Ferre asalaka tout yaka naturel. Biso tokendaka te ke oyo totriche, Ferre atrichaka te. Yango mona baka quand le talent est réel, le succès est éternel. Ferre aza na succès na ye ya éternité. Komona kopesa ba Gims passeport diplomatique, bakourne bango en tant que baambassadeur culturel. Oui, Gims mérite, eza tour na bango. Bakopesa mpe Papa Chéri. Bo ntango badekoraka Papa Chéri na JB Mpiana médaille ya ordre national Lumumba et Mzee Laurent Désiré Kabila, bakourna mpe bato misusu te. Ezali mpe tour ya Papa Chéri na vie na biso, le roi de la forêt. Donc chaque chose ezalaka na temps na yango. Bagims bazalaki na calendrier par rapport à batourne na bango baosala libanda ya mboka ya miziki na bango. Nde président juge bon lokola Macron apimeli Gims, tobendi mwana mboka, topesi mama babord, tosauve kaka nationalité na biso, tosauve kaka miziki na biso, tosauve mwana mboka ke azala passeport diplomatique ya biso bacongolais, mpo eza fierté na biso bacongolais. Nde omoni président de la République apesi bango. Nga mpo na nga na juge yango eza kitoko, eza mabe te. Mais le problème isoki epose toya nini, bazalaki na danser ya mboka babini na ye na Rotana, mais ntango bakokende kozwa passeport diplomatique dimanche na butu, bayebisa ye te. Tali basaka na ye, yo babinisi yo, mais bango bakozwa passeport diplomatique, bayebisi yo te. Mais basaka ye na balingako te, balingako te. Mais ntango video ebimaki, ta nde batiango na bapage. Mais ntango bakozwaka passeport diplomatique, baboko tiango na bapage, soni. Gouve le Gaulois, tolandi Kabose. Ah. Kabose alobi Regarde-moi eza nzembo moko eyembami na ba hors gamme na ba faute ebele. Mais biso nyonso toyebi que bino vous avez toujours tendance ya koyebisa biso Ferre Gola azalaka meilleur chanteur. Mais Ferre Gola Mais un chanteur pe collègue na ye chanteur pe alobi. Boka bosa collègue ya Ferre ya chant, ya collègue te. Ferre azwaka Kabose arekrita ye pantalon likolo motolo akiti na sa motolo. Kobina lokwa bato babina na t-shirt te. Bina lokwa bana wenge nde babinaka. Musicien recruté par Ferre, alokwa Shikito. Ferre asala na image na ye ya bana wenge. Ayaka na titi da wenge te. Ayaka na titi da bato ya kala. Déjà moto azosala analyse ya Regarde moi bengaka mbwa kanda. Donc mbwa azosala analyse ya bato. C'est tout à fait normal. Akeka kota à côté de la plaque. Ami bengi mbwa Ferre moto. So comment fait-tu kosala analyse ya nyama? Azosalela moto analyse. Eza donc omona déjà eloko asali donc makambo azoloba eza ta na sens te. Ye yemba nzembo lokola Regarde moi. Ayembaka nzembo moko voiture sans monteur, abosana ye nde vini ye na musique eza na monteur te. Na matanga ya soi disant papa nanga abimisanga, apesanga kombo ya mbwa kanda, toboyi te, obima kuna. Mais comment fait-tu kozala inaperçu ti na niveau ba cameraman ba tio ata micro te? C'est que bazo reconnaître ozala no musicien te. So moto abongo lingo yebisanga kena beta liso na ye. Ah, le roi de la forêt beso makambo abongo ye. Ah. So makambo abongo ye, il faut otya cache ne. So tolatelo cache ne, ti kozala nini? Malade. Voilà, Gouve le Gaulois, toujours continuer toujours na émission. Mesdames et messieurs, comprenez que Gouve le Gaulois akendaka bongo. Akendaka bongo. Voilà, Gouve le Gaulois, boni programme ya mouvement. Programme eza kitoko, tous les Gaulois. Évolution ya Pyromane na Na Regarde moi na live streaming, live streaming ezokende déjà 800 et quelques Non, évolution ya 800 et quelques mille dynastie. vues. Dynastie tokomi na 95%. Kosilama nango bientôt là, le pas d'abord apesa bato dynastie na premier semestre ya 2022. Donc premier semestre ezali mois de janvier, février, mars, je pense ndenge na avril. Donc mais bagola bayebi ke topesa bango dynastie na mois de mars. Oyo date nanu eyebani te. Topesa bango 5 titres ya rumba normal, 5 titres ya rumba trap. Rumba trap ezali propre style ya Ferre, eza kaka ma meilleure chemise, mais tozwi trap. Oyo ezali dérive ya R&B na rap américain, tolatisi yango jugement, esali rumba trap. Donc Ferre alinga garder identité ya rumba, mais atouche mwa touche na ye ya sika. Donc pire na nini, Dynastie ekomi na 95. Bato oyo bakoyoka Dynastie, en fait bakoyoka yango na couleur mosusu, ndenge Le Padre ayembeli na ndenge ayembaka te. Bato lelo bakocomprendre yali bato pyromane, bato banda kosatendre te na eyembeli wana. Regarde moi, bato basimba motu babi, mais non, oyo eza Pavarotti na musique ya Congo, musicien typique abima na rumba, ake kotouche musique lyrique symphonique, musique écrite oyo bana ya ina, bana ya ina batangelaka. Mais Ferre atanga yango na libuma ma Marie Makese apesa bato. Lelo etikala chef d'œuvre moko monumental, mémorial na mitu ya bato. Oboyi yango, kufa. Donc soki oboyi pyromane na Regarde moi, kufa. Mpe Le Padre apesi biso deux types différents na deux albums différents. Apesi biso Regarde moi, musique lyrique symphonique, eza na Harmonie. Apesi biso pyromane, rumba trap, eza na Dynastie. Donc Dynastie bientôt la bazela yango. Yango nasengi bato basabone. Boza ko rond point? Te, biso torompaka te. 500 albums, mais Le Padre bazobeta baCannes, bazobeta batournées. CAN ebetamaka nango chaque année. Teke Bili mpe abetaka CAN, balobaka na bango Bili aloba eloko te. Mombi mpe abeta CAN, papa bakutu mpe asona babeta CAN. CAN ekobeta mpe 2 ans, mais kokotisa rumba na patrimoine immatériel, yo bete kaka une fois événement yango wana. Événement ekotikala kozala dete mpe ntango jour Ferre rumba ekoma patrimoine, arc-en-ciel ebima. Esalamaka ade na musique ya Congo. Wera abimisaki ebwisaka motu na ndako na moto aboya. Wera aza formateur, atala likolo te mpo misi ekufa ya ndemo. Rumba ekomi patrimoine, Ferre Gola, arc-en-ciel ebima. Nde na rumba bakobenga mpe lelo Le Padre ake représente mpe mboka na biso mpe na rumba. Bota rumba ekomi patrimoine, bato bazalaki na mindele, ezali ngai na yo te. Bato ya l'UNESCO baza ngai na yo, ngai na yo te. Mindele bazalaka mpe bato ebele. Bamindele bazalaka multiplier, omona Bamexicain baza, Baeuropéen baza, Baaméricain baza, Baantilles baza. Ta sikoyo mélange wana, bazwi sikoyo charge ya bato tu babeta rumba na Congo, balaiti Ferre. Koyebaka elenge mosala yango wana. En fait, on déjà bamindele oyo bazalaka libanda bazo reconnaître ke rumba ekoti na patrimoine immatériel, mais moto abeta eza Ferre. Événement oyo eleki baévénement to yango wana mpe kano obeta tolo ya cope te. Kano ezala officiel, Bila kende officiellement na drapeau ya Congo. Moni ozwaki oreprésente kaka baeto yango. Moni moye drapeau ya Congo ezali te. Babike nde nakebwe naki officiel te. Moto akenda koreprésente biso Bacongolais na kano eti koleka eza Jean-Jacques Ndala, arbitre asiffle ebandeli tina final. Omoni teke ntango final clôture, bato babetaki bango wana oyo bayembaki yo osala lever le rideau ya Badaphne tande esopa yo. Ferre so akendaka officiellement, komi coach na The Voice Kids première édition, officiellement arepresenta nga na yo na festival film Monaco. Eza n te na obeto mambo solo. Ferre akei korepresente Bacongolais na festival Monaco film streaming na Monaco. Eza événement te. Yebisanga, Ferre abeta na Nigeria, eloko te bakosala. Ferre eza sala. Ferre ake trois fois Guinée, Ferre abeti na Sofitel Hotel. Yo moko mpena nde tovandi na yo mpe boye gouve, ça tombe bien. Yo tangelanga deux musiciens na mboka na biso oyo bango ezalaki comme bakoki kobeta CAN. Na chant. Bameilleur. Na chant, deux musiciens na chant oyo bakobeta CAN na chant. Oh, Ferre na Innoss'B bakobeta. Baignoraki bino. Te, ignoraki badanser. Baignoraki Ferre. Badanser te. Atangi mpe komba Ferre te, abika kotanga komba Ferre te. Moko ntombolo mwana mai wakaninda atangaki baningani badanser, atangaki abai baponeli deux danseurs te. Wana eza bamusicien de rêve na ye, aponi atala kuna na danser. Gaz aza danser, Mondibo animateur. Sikoyo ye na Gaz badanser, so oyebisanga aponi bacollègue na ye. Sikoyo na plateau wana atangaki kaka balukele deux danseurs, tolukeli ye kaka ve nanga molala, tozwi bifalo na ya mado topesi. Mais na champ e Ferre otya na ye moko abika koyeba mamba chante na moko antesa obike. Bino bachroniqueur bokosala pa association moko boye, bobike ah obike ndenge basalaki émission wana Nati Mbonda, mpo Nati Mbonda azwa suspension ya mbasu bato te. Akitisi badanser na niveau ndenge nini? Badenike ndenge badanser na mboko. Jiba aza na mboko oyo, Wera aza na mboko oyo, Deplick aza, Ibrator aza na mboka oyo. Bato ebele, bachanteur ebele batondi awa. Akotanga bachanteur te mpo aza na talent chanter, ana talent ya kobina yango. Moi ntango abike bafeaturing de rêve na ye, apona talent kuna danser moko ese eza mabe, eya mabe te. Fo kondima opinion moto, eza opinion na ye. Danser na talent esali bien. Na kilelo. Esali bien. Te, na kilelo. Kasi bien, tika tala kuna ndima te na kilelo. Na kilelo mpena bakopona nani na kilelo? Succès actuel na kilelo. Mais Ferre azala na succès mpo akufa na succès. Quand le succès, quand le talent est réel, le succès est éternel. Ferre aza na succès ya éternité, donc atricha na talent te. Donc moto mosusu basala ye tala Ferre, c'est tout à fait normal. Oyebisangaki apona badanser, c'est tout à fait normal. Ntango abai baponela ye moko, tabiki nango mpona bachanteur te. Po afana pona ba chanteur fana longola na homme akusu ko Ferre abeta pona yemba ngo na autotune. Deuxième eloko Ferre azo sala live streaming na koko koyemba bongo te na bana yina. Basangani trois orchestres professionnels. Orchestre ya Ferre Gola, orchestre symphonique kimbangisa na bana yina. Yemba sans mika autotune. Okoma imam. Imam Allah ekokanga yo. Donc moto mosusu ndenge aza wana ayaki na ye nde kochoke bato badanser selo bakeka pembe yo choke bato na plateau na timbonda selo ya ye mpe kaka choke bato na plateau ya congo elenge ya congo na poto oyo elema ya mabe te. Toute personne est libre. Toi, la République démocratique du Congo, mutu to aza libre na penser na ba idée na ye. Voilà, merci Gouv Gaulois. Baninga bazopesa bato mituka, bino kaka mutuka moko kaka mbanga danger. Siko en fait il faut te préciser bato mutuka wana Ferre te moto asombi yango, eza fanatique lokola nga na yo. Fan a préféré kopesa De Gaulle, ocomprendre, eza Ferre te, mais Ferre lokola eza orchestre na ye, il a jugé bon à respecter fan wana, présence na ye ezala ndongoni. Le padre azalaki même na video, alobi te ngai te pesa merci epai ya honorable Kuchi Chomba Kamao, nde omoni akende koyamba Kuchi, bayamba. Eza Ferre te, eza fanatique nde asombeli De Gaulle par rapport ya expérience, par rapport ya ancienneté, par rapport ya calme, par rapport ya savoir, par rapport ya talent. Yaya Mati De Gaulle nde bapesi ye kara mérité ya De Gaulle, azo mérité. Eza Ferre te. Ozo Ferre alinga asomba mituka, kosomba nde mituka bakotanda Ferre esa asalango sera bashikito, sera banicodeme, asalango sera bakunzado, asalango sera bamarkaus, aza bayasi esa bokobetela Ferre makambo bato baosala lelo. Mais rêve ya Ferre ya kala bato baosala yango lelo, nayebi yango te. Yango moni Ferre bangi mabata baotamona nzala, batanga kombo te ebele mabata bakomisi bana bango bachante obilo babe bana ba bajoueur. Ngai oleki na biso tobika Ferre mpela biso ose na melina ndedi bino bozwi suku bana bosomi ba ordinateur bayemba te. Bino bobaki bana betaka na Paris Saint Germain akontinue bana bale mpe range bosombela ya lokuta bokendaka wana ti lelo emonanaka te. Nyonso mythomanisme nde tozoboya na misika. Gouv Gaulois, na matanga ya général Def Defao, tomonaki présence ya le roi de la forêt Werrason, tomoni mpe présence ya Ferre Gola, Papa Hervé. Nde bavandelaki na disposition na ngai, namonaki na baimage ezalaki kaka Ferre Gola avandi awa mutu moko, deuxième personne, troisième personne, le roi de la forêt. Mais kara, hein? Kara te. Wana ezali ni 12 kara. Te, kara te. 12 abana Wenge, hein? Kara te. Omoni nde bafanda ye wana, bato bafanda wana, ce sont des bapoids lourds ya musique ya Congo, bato bamarka histoire. Komona le roi de la forêt afandaka mpe troisième moto nyonso bapesana ye mbote ava baya, yo oyebi te. Mais kopesana mpe mbote ezaka te na matanga nde fo bino mona scandale ya mbote na Ferre wana. Eza place ya mawa, ezalaki bato tu baza na attitude ya mawa. Donc attitude wana ezalaki ke vie ayaki na nsima mpe ya baFerre, baFerre esi bayaki liboso. Soki Ferre ayaki na nsima kutalaka bavie bafandi, anga apesa mpe mbote enge échange eloko te. Vie na petit bazalaka na problème ata moko te. Yango moni vie ntango abi bato tu baboyi Ferre. Mais ye obeta bien na bino na temps normal, heure Ferre Gola par exemple amonaki que le roi de la forêt avandaki wana par rapport à makambo ebele. Yanguima yalaki mpe mwa makasi mpona omoni mpona kocréer mwa ambri te. Wana eza place ya matanga, eza place ya kocréer actualité te. Yango mona ele mosusu chroniqueur moko ngai aluka actualité, babengani ye ya roi de la forêt na bamaître mosusu batindiki ye ketalaka yo bakotali matanga, yo botali matanga moto batindiki ye, moto alinga créer ne kaka ambri ema koto bato bafandaki, alinga yota bapolémique, batindiki ye napa batali roi de la forêt, alinga kota bato anika totindiki ye, bayebisi awa bato moral na bango eza donc ya kotala moto adaya aza légende aicon, donc moral eza déjà bati. Donc place wana kutu okocréer kutu besi tolobaka o non fale te tosote kutu kote wana kote ezalaki nde bato bafandi na attitude wana, c'est bon. Donc bato bazali na attitude ya mawa, c'était comme ça. Viaki okuta bango te. 12 awenge. Na matanga 12 ezalaka te. Partout tina suka. Te, neti vie na petit na 12 ezalaka te. 12 eza nini boso 12 ezalaki nini? Via koleka na te balobaki moto to aboya Ferre te cachet, c'est que 12 ezalaki te, ezalaki nango kaka normal. Vie nde akokuta bango so mpe le padre ayaki kokuta via ngai ya bandiki mambote pa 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 asala eloko oyo olinga, kasi eloko oyo olinga yango wana. Gouv Gaulois, est-ce que millionnaire de musique azala? Millionnaire, Ferre aza millionnaire. Na musique. Na musique, azo mbongo na musique. Bo banda ko Ferre aza nango, faut za millionnaire. Bandako neti ya ba 3 niveau wana na ba bova wana, quartier institutionnel, kota Assemblée nationale ezala so bawela balwa mo Ferre abima kele nini eleka na o misika azobunda di Ferre atali bazoki na ye. Ferre na bandako na babanda nasombela mama Marie Makese ekangama bamba étage oyo tu Ferre azotonga ba Range Rover SVR 182 800, 182 000 $. Ezaka mbongo ebele na bakutu, 182 000 eza mbongo ebele. Faut za millionnaire. Baferrari etambolaka ekufa te aa na baporsche Panamera, bamercedes yele aza na barange mosusu eza wana. Donc etambo ekota kutu garage. Faut za millionnaire. Ferre musique elesaka ye, mais ye alesaka musique te, mais moto mosusu faut alesa musique mpo na visibilité na ye. Nde omoni alobaki o ngai nakolesa musique na kala te. Kala mpe kozala kanda, kala mpe kozala kanda. Osengaki babeta mpo na visibilité. Kala ekomaka so tolengi tolongwe kaka lelo, lelo lobi ekomi kala. Donc Ferre aza millionnaire. Bamillionnaire na musique baza batalaka millionnaire par rapport à standing. Ferre standing nango omonaka c'est millionnaire: ndako ya bien, mwasi ya bien, bana ya bien, mituka ya bien, avivaka bien. Akoviva na ba 500 000 te, amillion. Ferre c'est millionnaire, aza millionnaire. Blague kute, mais siko atiaka nde siko makelele te. Bato mosusu omona bango baya kotiaka makelele, baa na bango kaka na bavantaka pampa, bavendeur d'illusion, baorgueilleux, bamisien Jonas. Tokobwaka bango bakende na balene bali bato ya misiki ya Kongo ebimba yo ya misien Jonas. Bamisia solo faut batikala kodéfendre toujours culture. Bazali Ferre c'est millionnaire. Nako répondre, Ferre aliaka na musique. Gouve le Gaulois, eza na polémique moko ewumeli vraiment na baréseaux sociaux. Ozotelemaka na bapolémique et pourtant dynastie azobima. Tozoya na makambo ya dynastie. Bato basabone na page ya artiste. Opinion, bato balingaka koyoka yo. 1 million abonné na Ferre Gola le Padre. Bato basepelaka koyoka baanalyse na yo, balobaka Gouve arépondaka bien. Polémique yango eza na makambo ya encadreur na formateur. Ewumeli na baréseaux sociaux. Wera aza formateur, Wera aza formateur. Koforme moto eza kaka te ke moto alafa yeba koyemba ndenge nini apo yo te. Yebisanga kobino mondi bakosa. Wera aza chanteur, mais azaka animateur. Ayeba asalisa vocal moko, abima mbala moko, kende azongela cope na kobwaka yango. Mona sacrifice vie na ye kaka na barépétition. Akosa, Wera aza chanteur po soki formation ya chant. Mikolo na animation, Robin asimbi yaya. Ebanda mata nzete akitaka te, nzete ya mata ya mbila akitaka su te. Oyo nasaka bamillion evi sala akobeta na Goma mpiaka. Bato bayeka, bamaître oyo batelemaki na bakiti na baministère na ye moko. Quelle honte! Même na mboka na yo na Est kote masasi ezalaka, mais bato faut baya musique, bato base détendre ata mokie, mais baye te. Seke bayebi yo te, bayebi komanka muku ya ntombolo mona mai koka ninda. Ozo comprendre? Werrason aza formaté. So ngele koelekelanga mponi baboyaka aza phénomène, baboya mpe aza phénomène mpona moko oyo nga nango akotisa bato. Bato babima te kibusa pipa mokili eyimbi abuka mingi na Ngola. Basala orchestre moko boye kaka mpo batalaki Maison Mère. Maison Mère ebimi na double Zénith na baborsalino, affaire d'état. Babima na nini? Ndotaka Gibson basala ye na ndeni JDT. Nde omonaka soleil wana boye ya babi ndongo danser na bango, papa Bakardashian akanga suki ya pembe wana. Moto ayela biso suki ya pembe ti omona yango erenyaka boye, papa Bakardashian. Atala Ferre wana, victime d'amour ebeta ba voyage. Ferre azoniata biloko ya kosakana te non le pas de. Donc succès na boma papa nanga ekozimba bongo bolamunga na kozalaka banani yango. Le pas azoyemba ya kosakana te. Basoyo basotaka mpona ndoko moko totala Ferre binonga fana koma lokola ye. Mais ce Nzambe akosala deux personnes bokokana te. Ferre abotama na talent réel, Wera aza formateur, aza mpe phénomène. Yango moni baphénomène na misiki baza de Wera na Ferre. Phénomène wumba ezokoma patrimoine, arc en ciel ebimi. Ferre pas aza formateur. Te, Ferre aza phénomène. Non. Phénomène. Formateur Wera, mve nanga déjà lepas de ça répondant na émission ya Wilika Yembe. Formateur azalaka moko, Wera. Formateur aza moko pa mama abeta palais de sport, bakanga yango te. Oleki ebeta stade Martyrs, boleka yango wana ako batyango susu, bakanga so batole. Okobeta mpe ya bien eza wana, kende kobeta biloko bawera. Biloko bawera basala na mboka oyo, soko boyango aka motema mabe, soko boyango oza motema mabe. Ngai naomona bato bazocontredire nga. Soko nalinga baboya mpe kaza phénomène. Eloko ngai naolinga baboyaka aza phénomène, baboya baboyaka aza phénomène. Moto aye na cheval. Po tolanda tolandaki bato bakabola bafamille. Bango balobi na musique formateur kokotisa papa chéri na makambo te, kokotisa papa. Donc eutaka na Nzambe. Te, kokotisa papa chéri na makambo te. Eza bapropos ya vie na biso ya Mofleri, eza koengage kaka ye moko. Ya lobi eza makambo na ye yango. Biso mpe toyei kodefendre, tolobi ke vie na biso azali formateur. Ye alobaka azalaka patron bamisa ya mise congolais, eza futaka bango nyonso, eza futa baorchestre to Kongo abaka songi ya mbeli. Nde omonaka vie na biso azalaka roi mbeli, tosolo no pembe. Nde otalaka vie azalaka roi mbeli, alobaka patron bamusicien, ye nde mopao mokonzi. Totika ngo ezalaka ndenge ezalaki. Il faut torespecte mpe le roi de la forêt. Alobaka aza formateur, okoboya yango ndeni? Mutu na mutu vie na biso souverain premier. JB mpe na mibenga souverain premier avant bato bamibenga baking. JB esala te kotisa bima nango na Zénith. Munkulu wa bankulu abaka na aloba te, bato bayo tokokipe te. Feke boto papa chaka bakokipe ya yo te. Ezaka eloko bosala biloko ya JB yango, botamboka nango biloko ya sika eza te. Bana Wenge nde namona na nga te na clan moko bazocouronne to bazopesa bato bamédaille ezala deux personnes na même clan. Namona te bazopesa Lombo, bakopesa mpe Lutumba te. Lombo so balati epa Mobutu, baopia Lutumba te. Mais tomona ancien président na biso alatisa JB na Wera bamédaille de mérite mpona na soki clan Wenge eza puissant, bazomérite barespect mpo bango mpe baza balégende. Bakoso te, clan Wenge baza balégende, barévolution na musique congolaise. Babima na tiniere, baya basala oyo basala mololo, bakota Pentagone, elatama na mboka oyo. Babima, baforma bango te, babima mbala moko, bamria mokili, bachangea badonne ya musique congolaise. Baye na ndombolo, echangea badonne, motu to abwaka ndombolo na orchestre na ye. Siko boboya bango pourquoi? Faut respecter les gars qui ont vécu. Baza bato bao faire partie na une grande histoire ya musique africaine. Wera wana ozomona aza phénomène, alalisa bato 2 jours na Zénith, vendredi na samedi, abeta Bercy plein. Oyo beta Palais de sport, bakanga te. Ntango bakozwa bato bakebeta bastade de France, Wera abeta te. Tondima apele mo bolama moto ngai akufaka mpo bondima ye. Mosala ona osala nde mosala Sankara fala sala tout bakomanke le roi de la forêt. Porte dante eza Sankara. Comment fait koyebisa bato oyo nyonso omona Wera na kaleso? Moto akomona Wera na kaleso eza kaka ma Sylvie Mapata. Sikoyo yo omonela ye na contexte nini? Kosekaka te, makambo mosusu kosekaka te. Yo ye maboko o maison mère, association de pia de piaker. Ya solo wana déstabiliser mouvement, mais eza pembe. Gouve oloba. Vérité yo ozolobaka o nga nde nasala 15 ans boye, bafutanga te. Mpe eloko so areveya bato eloko moko o ndenge bapapi le prince na Piroge bakofinga nga vie mpe ayebi. Oh. Donc seki ye ntongo ofingaka bafere te mpe ayebi, azalaka au courant. Opesi biso 4 pistes ya analyse, opesi porte d'entrée, opesi porte d'entrée. Yango nini lepa d'abord bayuma bavida kala, bayuma bakoti kaka wana te po balobaka oyo aza formateur te. Soki biso tobiki yango aza formateur, papa mapa baka aza formateur des idoles po avo oyemba yo kutu bakangela micro, bozoyemba no ezobima te. Otelemi pembe na papa Wemba eya pembe. Nga na défenseur ya lepade, naosala défense et sécurité, naza défenseur ya socio-culturel. Musique il faut ezala, bamusicien Jonas bakokende na mbisi. Voilà, merci beaucoup Gouv le Gaulois. Merci à tous nos abonnés de cliboa.com. Toujours continuer, toujours évoluer, toujours kende lentement et sûrement à la fin de notre émission. Gouv le Gaulois, tobeta nanu masolo ya dynastie. Hein? Te nakiti. Tomataki mpenza, okitisi nga. Te, na beto ndeka bapembe yo moko zongi okompane make Gouv aloba mama solo. Olinga bato bayinanga. Tous les propos. Oyebiki bato bayinanga mpona. Yo mo oyebi ke ngai azongaka nanga tous les propos tenus par mon invité dans nyonso aloba ngai nayebi eza opinion na yo. Bato balinganga te mpona véridique. Vérité ezala toujours arme le plus difficile à digérer mpa bato ya lokuta. Na ayebi yango te, nani ayebi yango te? Motu to ayebi yango. Yango moni fo vérité, fo vérité ezonga na musique ya Congo. Biso tokoza kaka mpona vérité. Eza pembe, eza pembe. Mama supporte nga na pembe, je suis un Gaulois, nakotikala kaka Gaulois. Nazodefendre le padre oyo naosala eza défense et sécurité. Nasali lavage ya sec na musique ya Congo actuelle. Moto akotelema alobike naleki Fere na koyemba azalaka te. Bayaka kaka nasomba ya montre nanga moko boye, montre mpe kote bosomaka farti, tomonaka te, ezalaka montre. Oh, Mais yo mama tokosombaka fartike ezalaka te, salisa ata na Chine. Leka nde Ferre na art, po Ferre aza na sommet ya art na ye. Leka ye na art, koleka ye na kimatuvi te, na kimitomanisme te, koleka ye na lokuta te, koleka ye tosomba bajournaliste pour nuire certaines images ya bamusiciens congolais, pour nuire image ya Ferre Gola, muku ya ntombolo, mwana mai wakalinda. Nous, on est les Gaulois, tokodefendre muku ya ntombolo mpo toza bagaulois. Nga soki bokangi nga monoko te na koloba vérité, nafingaka te, pembe kaka. Bientôt la dynastie eza koya, bato baprépare. Eza vraiment mabe, dynastie eza vraiment mabe, eza album du siècle. Ezalaka na deux albums oyo ezelama na Congo, Kibusa Pipa na TH. Mais sikoyo lelo bato baozela dynastie, ezozelama na niveau kosakana te. Eumeli mpe makasi. Ate eumeli, fe asalaka 4 po abimisi. Eumeli, omonaka boye 10 ans. Eza problème te. Michael Jackson obimisa album après combien d'années? Michael yo akufa na combien d'album? Michael yo ebika incontestable meilleur ya bato tout de tous les temps, akufa na combien d'album? Sikoyo Lepadre abi apesa bato dynastie na 2022, bobeta kutu maboko. Lepadre apesa bato dynastie, asangisi bato tu bamarka histoire, bamarka musique congolaise, baye kotya musique congolaise poids, mais à travers album dynastie. Bondima Le Padre, bondima te. Soki moto akufi mpo tokoboya bino, boya kofilme. Bofeka akufi na ba 90 ans, aza ni nani? Ye vraiment aza ni nani? Toza nona Le Padre mpo totikalaka na ye baoba kaka ye rumba ekomi patrimoine, moto areprésente bato tout. Mais nazo rappeler ke Tokos ekokota te na patrimoine ya rumba. Nayebi bato tout bakotalanga, bosabone massivement na bapage. Voilà, mesdames et messieurs, merci beaucoup. Tokomi vraiment na suka ya émission na biso. Gouve le Gaulois. Programme ya mouvement eza ndenge nini? Bazela dynastie ekobima, bozwa baabonnement na baplateforme streaming, Spotify, Tidal, Boom Player. C'est très simple, télécharge yango lokola application lokola WhatsApp. Okoti, obeti Ferre Gola, okokota na kosabone. Okoki kosabone, ekosenga yo bacoordonnées ya carte Master ou Visa. Soki otie yango, ekosenga yo otie 6 chiffres ezalaka derrière bacarte wana, ekosenga yo 3 chiffres oyo elandaka secret. Soki otie yango, ozwi abonnement na yo premium mpona kozela harmonie na dynastie. Mais en attendant, toyokaka babiloko eza kuna payant, ezala te toyoka yango gratuit nde basolde badisque ya bato mosusu, soit disant basala bafeaturing na featuring, basolde. Mais biso ti siko, qu'est ce que j'avais dit na qui est derrière toi, 17 €, mais bato mosusu 4 CD batiango combien? 5 €. Donc omonaka Le Padre aza patrimoine culturel ya musique du monde. Donc bato bosabone na bapage officielle ya Mokwa Ntombolo, mwana mai Bwakaninda, oyo ezali bongo Instagram na ye, TikTok, Snapchat, ekosala bien makasi. Facebook déjà tomati, tokomi na 1 million, tocontinue lisusu. Na YouTube ya Ferre Gola TV officiel, tokomi na 300 et quelques mille. Tokende so tosabone massivement, toyoka live streaming oyo Le Padre atielaki biso ya Fondation Will Dead, ekokontinue kobeta. Napesi mbote na bato to batali Gouve le Gola, napesi mbote na ya Willy Alain Mwanda, l'homme de l'homme, l'homme aux barbes blanches, napesi Alain Kembela, garçon de disque. Nakoki kobosanaka te mama Odette depuis France, Hervé Fan depuis France. Nakoki kobosanaka te DG Polo, DG le plus compétent ya Pichu Botoko, napesi bino mbote. Nakoki kobosanaka te bato tout oyo batali Gouve le Gola, mon vieux bon chanteur Tyson Kivila pe dondireka Hollande akotala Gouve le Gola, napesi yo mbote, mbote. Nayebi ke boza ebele ya kotala Gouve le Gola. Voilà, merci. Napesi Yannick Ayingala, mon invisible. Nakoki kobosanaka te Gabin Tokodi depuis Bundes. Nakoki kobosanaka te Patrik Ntango, napesi yo mbote okotala ngai. Boza ebele ebele. Prophète Samuel, napesi yo mbote okotala Gouve le Gola. Boza ebele ebele ebele. Pour plus de contacts, +243 90 32 63 225, aussi Gouve le Gaulois. Voilà, merci Gouve le Gaulois, merci à tous nos abonnés de cleboa.com. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Merci à Madame du Cœur, la crème de crème, Annie Moussouloukou, merci à Deli Bossang et Papa na Winner, merci à toi Evaristine Bolampeti, là où se repose le cœur de Modacho. Merci à toi Abigail Mouya. Nayibi yo la joie ya kese, nayibi yo mama Marie Nzungu. Okomi na 3. Nayibi 3. Nasisi na ngai. Ok. Voilà. Merci beaucoup. Tokotelema na biso, hein. Voilà. Merci beaucoup à celui qui était derrière la caméra, Lorsi. Merci à Madame du Cœur, Annie Moussouloukou. Merci à Maïe Boss Pichou Mangaya. Merci à De la Nation, Tonton Banda. Merci à Bazé Belé en tout cas. Merci beaucoup à vous. Continuez de vous abonner massivement sur cleboa.com. Bonne suite de programme. Je vous embrasse. Bye bye. Koffi Olomide, l'homme de 37 ans de succès, le Dobolo King, encore et toujours.